Salut na banegonion sur Plasma TV et c'est bien que Plasma TV ndé makambu vous continuez à s'abonner et ça la bino bien banegonion sur K-Grab 243 TV vous continuez à s'abonner et ça la bino bien tous en encore pour lancer la bino sala qui toko bozala jamais d'ici quand on a eu ça bino que bilenga Plasma jamais ici là quoi bilenga Plasma jamais ici là yo motona solo ka wana Canada oza bien té c'est que tant on a kino za kin mwaka bima na nzela na ponga na nzela na kota raté ba fille à contre-jour pembe na ba poussa na raté ngana sola la bato ba za bien loka ba inji sukari hein au sentir peut-être que momia abombara pena na Paris ya solo quoi au tali pena Charlotte m'a vu ngobité moi so vendre na Lausanne ya solo donc za musika na calcula quand même pas quand na ebisa bino musala toujours et les kamalo na ebele lelo na meme bino pede nada pede nada balobi lobi belé le longa pe fona lobi c'est na micro ya Plasma pede nada kanda pe sa bine lengi nga misa pe sa bine lengi lelo ape sa pe elengi na K-Grab 243 TV ape sa pe elengi na Plasma TV po Plasma TV pe zo ko la tala pede nada moi si kitoko ozo pede nada. Bonjour ma copine, la piste Mbote, puis la piste continuer sur Balingana d'Ambote, Plasma TV. Et à tes côtés, va du Kosi TV, et à tes côtés, Radio TV, et à tes côtés, montre TV, au téléphone, au TV, aux Plasma TV. Et abonnez-vous vraiment sans abonnement, on a bien aussi qui m'a bé. Et ça Plasma. Ils ont abattement à la va, abattement à s'abonner bien. Donc, émission, mon combat te belé, candidat. Je tiens à saluer Batnus Balingana Nada. Et pourquoi n'a se présenté les sous na le quoi kwanga kwanga bat bayibida ke kwanga mais bafungula likasa mo bata ce qui est qualité na appelle quoi pondu maman on te ka pondu mo lekinzela o mona de ya pondu mais yimo abeli su pondu yango yo ba rappela kaka ozo yoka su mama mikata beli to comprendre cause mikata lo soto mikata farine et appelle quoi nga ya paka na tondo les autres dépendre na moi na classe na moi c'est azemi alinga ngai mais yim ko yiba su ya tondo to ya paka moi classe palinga ngai. On a dormi ma vie. J'espère que fois démontre qu'il est depuis Paris. Allez là nada fort donc ça lié bien vraiment ça lié bien ça lié qui toko makasi. Nada il peut sounder ni babi ke mikolo comme na soaki mpuka mbali so bakimi. Ya mena ebité biso to lo quoi ba mama bango biso to lo quoi ba omoni mama na maternité aza ka femme moko pleureuse mais maman a sepela ka mukolo ba kana liputa super ozo yoka ya lo quoi nganada soki okutinga leo na olela yo se kinga o critiquer o fingi mais yeba mukolo liputa super nde mabelo na melisa bana ngezo valeur et mabelo on va pour ko sa biso ya boyo kantenga fa makoma si ezaka intérêt tata bango za kati. Au finito yebandé ni yaya. Ah oui. Darling le poko souvé te batala bela za intérêt papa ba. Mais ya intérêt papa ba. Moi poitrine kande zaka. Ce qu'on a ta poitrine minene, yo kande ba fixer nga regard ba ta za minene. Bon de basola. Na subi na bilamba. Donc j'espère que célibat non so balinga ko mingi na poto mbote bien. Oui, bat balinga ba préva la pouille. Bat balinga sona do loba. Moi poitrine on peut yango ba filmer. Si ko bat musu ba na tante. C'est un peu velu. Velu. Un peu te velu. Yanga za filmona za velu. Nde mama botanga na soko 4 poils na nzoto. Oh. Na poil wa suka a. Na poil musu a deuxième. Na poil sama peka. Il y a quatrième. Quatrième, on t'a gagné émission tena. Il y a un autant que tu as tenté de faire ça. On va le moment de comment bébé s'habille. On a pas de souba bébé calaba profiter sur notre manada. Yo quand éducation comme na bébé sac. Madame souba za otindi non je suis fatigué même color yo kaka manada bilo kwa bêtise et comme on a de bébé célèbre ce moana. Éduca moi na oyo moko ya to pota kabana kasimité maté. J'aime à Georges Koselidier. Moi, on a bien dit. On a sounani wana. Ayebi mutu na oloba. Tumbo langa ya tana sa c'est qu'on oloba na vérité. Bibota bota moi na tata. Est-ce qu'on pona ba oloba ki o e simba na moté o forsaka. Oui, ça va. Mais oui, ya mutu oloba e simba te na forsaka. Kasi o ezo simba ala exception liboko en côté simbi. E simbi ndenikas. Tout na bango ngate to solaka na bango na ngaso na ofinga kuna na otala bwe poso mko ba ofunde na loba kinande na ngalo bana makopi
fina ba onya vous comprendre si quoi ibsanga na esimbande nga déjà ndé naza boye nada il faut esimbande naza daso no loba mobile nanga za intéressé ata za ki appelle ba nous pour ça moi sinanga neti mkomsu batamisa na bomba bino ukumsa moi sino mingi tokino otomoni basunga boinga yo comme so mais s'il vous plaît nga za mosala nzambe fait sur c'est pas des problèmes to pousser pembeni nzamba sala ndé mso komande msunde ne c'est bon nzamba bongola mai na vino c'est akuta mai ndé mso commission vino za pende mso est-ce que yo peut no c'est ça papa pe ndenge komisa ki pe ndenge pinda ba do so komisa pe mal na ba yanga kuna na lemba ko sepesa papa na komande ko silikisa papa OK mais oui na sepelisa yemingi akoma kasa kotani na kamsusu donc na sepelisa papa o munga ndina zabe mbali nanga so na zuye ya so na zumbali nanga na sake le kwa Rwanda bakutena Congolais o monde ko yoka nizaka te neti moko simba le chet msolo zo gilet ba bandongwa na ndibalo bana bali ndinga ivana papa bana mais baras na biso boya ya to kino epai to zonge pai ngaza mobali koto mwasi koto na katikati mais oui mais est-ce que ko éclaircir biso vraiment mobali koto mwasi koto yo na katikati c'est là de dire quoi mais oui na le quoi c'est quoi PD mais oui PD nada donc yo ndima non on na bengo PD na ngati ko silika mais na moni to continuer bien bande ko na basi ya nga PD nada PD mais pourquoi pas comment on cause ça soit PD ndima na bengo comment mo silika te benga non vewe amutuka kala yanga za Prado coccinelle coccinelle nas obi yo na okomi ya sika ya na ancien modèle te ba pedo akalo ba kolo ba menopause beta ba onde bango ba coccinelle neti ba o ba lo ba ke o ba tikeli o kin po o ba na ko kate o saki tout wana mais oui wana ba coccinelle wana wasko ba coccinelle ba o sa bango pandi likolo bango ba vewe ozo yoka to ke no e pai to zonge pai ba tout boso ba za ki onada PD moko boye asaka makasi tolinga kaye mena da banda tomoni yo vraiment convaincre biso nga bibino ba boyini sange pana e era futa ka avion na ye ba siksa banda osala kala osa suta moni na da mtazo charge ma campagne bino kandi pa boke la malade ake na bumbu aso mambas pas comment pena mo ba dollar aso mambas ya 200 fois mais à $10 a police ande ko na moi si c'est ni zo zanga ozo yoka aboma bilenga papa ya royabo a chômer siko ya papa uti musana butu bwa ebite ke sibo bwaki lenga malade ebite ke sina poli papa longola pe bilamba ko simba taka boina da poli bi papa journa ko chômer ya lo quoi férié sans marche ya te mais férié papa salité non expliquer papa nini mbali na silika mabe po na soka obeta ngabeta nkana ba ventre ne ba te po nini azana besoin so ko ebi ko yo zo no zemite ti azante na besoin likido iloko mo ezwanga na ebite so nga déplacer ba trompe na nga to vessie to ni na ba te lo ni papa abeta ngaka na ba ventre ato finge na mnoko li abeta tam na ko ezoka yikali na ba ventre ato lo et ça là nga bien ça ko bien ngaza munte excitanga naza skusha betinga na ba ventre mun na occupe ça na je me suis dit que c'est ennemi kandi za ka to fando bino lobsete na butu na taka bwa ucho sukwa fanja na opa kwa mafuta niveau na comme lulo nzeno to bi matin na comme ça na secret ya na bi oyo so na salima lobo na zo eka na dinti na kati verre pour suka le leki mingi webi lo na omoko ezakiri moko so manquer yo muno nzeno ba pia bolingo za bien ya pardon nzamba boma mukilo atikanga na bolingo pe mina tata bana oui na kanga mabota yaka pour tata bana parce que des ala papa bala des ala bakundina na cimetière ne peut bakundina cimetière yo la moni ko lamuka kuno landi ko ndina zabu na linga no mbali nga kufa liboso avanga pona yeba ba okuta kuna bazuye ti yaka na munoko ko soni bantu mena sikuna na nyozwa nada na bayana nga makasiko ko baye mari misamba nga barada kuna pa Charles mon bato ndo so la bien te na yebiki allo téléphone ozo yoka ele kabula biso ka poal ba biso banade to kosa na téléphone yosko le la téléphone la on ngasko téléphone ya ka ba téléphone lukutana nga mandandi papa et pas biso na to zap nga yoka na kwena bino amuna na sukolti na ndako ndi défaut nanga ngaza ko ebi ba pété monsieur baza so finga nga na talika na bi d'abord dans mon na infection et le quoi sans microscope dans comme au kango na infection bon so naturel appareil so qui peut na bango na no bi ke ba lo ba pe belé trop biso ce que toi le quoi ba pasteur ba banga nzambe na ko te ate na tan komba satana minko le kayesu parce que ba prière ba église monsieur comment to kangi misu buka satana bébé satana gumba satana bengala satana matan komba yesu kamba yesu satana mi mon ken église remarquant mais oui ngana no kwa bongo te nga nada na lba mimi nada
Yanga maman bango na maternité qui pédé boy na kanga makolote pour na bimisa bango. Ah, okanga makolote pour bimisa bango mais eza na ba ope ba bimangi liboso na oboya bango vraiment. Wala ba veweka. Okana ebisa yo ndeko na mwasi. Nga za nga pona oyoka onda. Na ngaka to sola yana ngaka to sola. Omoni nganada na lokwa mutu mo boy na bande da ko pese lengi be na boya i télévision. Mutu ebi o pese lengi ta weli télévision. Est-ce qu'on a fan si ba fan de singa nada? Pour nous pesa ngaza ka kala déjà to pesa le quoi ba Jérémy Mbala apprendre ou à laisser le quoi ba Eder as en Allemagne. Moi si qui to ko Eder so mon yemo le bayon OPD to moi si. Après comme to ba biso boy. Eder moi si qui to ko donc so mon yemo bayon Eder ah non na tentira bien. Ah non moi c'est mon délai, ah non fille à classe, ah non fille à canon parce que tu nous pas nada. Perico na munyo kitoko boy nada olati basket kitoko nada sa kitoko boy Eder c'est que Eder ndé makambo Eder soka postuler député nanga Eder soka zaki to yebana na yeo amta science occulte mais ngapi na komta science occulte oh mais oui et mta sola bien le quoi Eder siko oyeba pede mo boya ki soit pas là soit zolo ba mnoko soit ki soit pile mo na tenyo nada te la détaillant boy grossiste na salu yingi omoni sentiment zando nde soigner si détaillant na grossiste zando keye ka zando 17h te ya muta magaza okanga muta ateka libanda komo loba ongai na oteka papa so boyo somba kende abusa ni grossiste na simana na teka ngwa grossi kwa samba ebeli ba wela kande TV non na le kada na TV na yebani batusko ba uta poto ba sanga nada mukolo le kana TV za scandale nesi bon ya o ba beta wana ya musique ba Laura ba benga na Kadogo musicienne ya collège de Noble o akufa Lola Kadogo moi Lola embenze moni bien na bala maile na koma okipendi banzimbo bon ba yimbaka nga yimba nzimbo abeyanga nga na mambile be ah bon bete so moi lo mo bonesa la non yimba ti ya po mbala bat balinga nga après comment on a ça la bien na bon et comme non bat nyoso kaso ba fandi il va plaisir à papa tam so papa otala bisoti papa linga ne bon surtout papa bon linga nzemba beyanga nga yebi yamba nga za so ba futi na benga ke dadi oh na benga ka dadi on est la maite on a dans la sengio maite za lo koso ambongo ebike ba futi ya ko zango nte sambisa abisa elenge wa pia ba sola kaka donc des aboye kami te ne bango na y déjà makamba ba mona banga ba cinémati on a da olobaka à côté comme si content na cinéma no binga na grossiste mais omnios no sale simba et lo ke banda ozanga na area ka pedo lo ba lo kwa na da vitesse ngama na lo kwa bakata ki libosa Messi bakati na sima Cristiano bambinga na nzoto to na lo kwa des joueurs wa na Cristiano na Messi c'est que ça dégâts na mabe makas o monte na bo oza poison so to poison et puis retardé faut payer maman si konde za boya na ndinga mabete na tala pede mo bo ngana na poto ngana yebi ngana yebani ngana nini poye na nini boye na bineti ba na bona lanterbo avant ko kanana da na oloba il faut akena nous match à vita imana yemo atelemi basansi ba fanatique à vita na imana o swana na bango ay okokate okokate ce qu'on gagne dem nazaka bon ngaza komona match vita imana na bimi nango mta renaissance na fandiana ba finga na finga mutu na mutu ne longi na so fandi kam no kozo mtambunju yo kam no tam no mnene yo kam no tando konda yo tam mnene pepe kale yo ko to nani o nani blaze bula o yo nani madilo system o na finga kam mutu na mutu ba mission na limbisa na tanga ka ba lemisa pe munoko ozo ganga bele sala pe na prière et belé est-ce que que monde no makamna no o pe monde TV za pe na makamna belé ya eloko kubala kanga ba ibsanga nada to bois que le malade est-ce bon pour mona nada na ba benzo to pembe be moi ça pembe be so ba ko ma di ma trop maman ngana essaye bango na za na bar poto ya mnene oh bu continue babwa kati maputina ba malade darling love oyoka na za bar poto mnene ya darling ko buka na te so yena net boy po ba matelo liko ya zolo te oyo mona mtu mso amoni o timide akanti o mabele lise ya likelo teko ozongisa kindi na ndeni ngama na boya ko likelo nge teko nazongisa lo kindi na ndeni donc ngaza ka vraiment so que lobi on a des beba et puis so bosa na rappeler que loba ki beba ah oui déjà faut ça boy faut ça da mutu mo se préparer kit
Entraînement 100 ans. Et quand on a un kilo, na ko sa pe 90 ans. Mais na sala entraînement, na un avantage à 10 ans. Ba sia poto pe ba oboya na bango yo ba lobi o cha mabana ba on trouble la plus au bébé éducation ba na ba. Mais oui, déjà maman soko yo moko éduca moi, no te bon éducation je pas ngana dangande kona. Na ko éduquer le moi na ebite so so kaze me nani po botai. Ngande na ko éduquer le moi. Na ndihini. Là muleki nzila mtafai mususu yo boti mwana yo kabilengi c'est pas Richard au boti mwana ongana ko edikelo et na combien bo futanga ba otinda ba combattant ba s'en charger na bino ba na bimada na combattant makasi o so gangi ka bat ba oyoka bango nyonso batosi oui nada nada on se prépara déjà nada oui quel sont là oui bien solo na ba maître babe ba combattant minene na tanga o solo na ba champion El Toro au sol na ye au sol na ba champion Yuri au sol na ba combattant au mona ke na d'intouchable aba simba kete ya na lona mutu so yo mona kana tongo bo na temi kota bilanga kanti na da olinga lona na ende ko buka esina lona kala na mutu te ngana za mutu te ya somta kanti na da to sa e consonner to sa ligablo na koma na programme au somba avion na changer l'isolo. Donc, dès que monde la donc il y a un écart eza ya moulaï. Écart eza ya moulaï. Moni ngande na boye na baka poto nada ok poto na 600 na makam na osala. Boni yeso botami na Bethléem. Mais bozo wele la bo meme na Jérusalem côté bakubaka ene kulusu. Tika na 600 sala na Bethléem. Ah. Donc, comprenez, c'est l'ambiance de l'émission. Donc, on a d'abord qu'on supporte. Il faut s'en c'est bien, on a la mission. C'est caca de mon langa. Donc, rapidement, qu'on karaté, c'est parce que pour émission, ça un peu calme. Oh, nada. C'est ça. Oh, lona. Olona déjà comment d'ailleurs au bouc. Na lona na comment attend. Neti nada linga orchestre ni. Orchestre ni pena o musique on a bené ça sur beta pena nada o kapela ba sentiment et puis ça pour ça papa abana. Siko na orchestre préféré nada et à orchestre belé ou beta musique na ba bien et nada ça pas mal. Il y a des fois nada ça. Tangasko o pena za ba rumba ne pena do ikota ko pena ça pena que journée so. Héritier watana bela pulga cosa nostra. Ba rumba ni ça nga bien Ferrego là ba rumba ni ça nga bien papa chéri Jibin Piana ba rumba ni ça nga bien et puis pourquoi pas à celui qu'on appelle Librator aba kenga na nzemboni na yoka libanga la yo na linga ndesko ko yemba on te po 500 na ba voisin ala na santa pe que ça na ba voisin donc mon émission yoka tango avaya ba ko libanga atuna kayote parce que atuna mutuna bwa kondeni asalanga plaisir na yoka kombo na mais nzembo obeba kota ko tikombo bande ko mususu so yoka soki mutazo akinde déjà na ménopause tika ya pe mana kimia namna ya mon pèse monte bando sila la nzoto mais oui ya mon babilo mswezaka sango batniso ba isango lobati sango za ayuma muko msu sango ayuka kanda sango fingi na kimumpe tufi mwayo ebembe mwayo aza muta ko yoka pe kande bonga na okili banga na ba sangisi na lobati dada donc avant to bande ko chiter ça la relobo ya suka o ya baba la réseaux sociaux ceux qui bakati connexion et donc on est go barai quoi na ebe faut mettre la live non saka bandeko ya pour votre musuba yaka out tout à tolo na mbali na poto na za mwasi na poto kaso bakati connexion à ta question t'as le côté comme à 40 no bosai connaissance té ozo yoka muko kaka ba zongi sa connexion a wele limba moko allo bébé comment tu vas ndeni ba séjour et l'équipe bien ba séjour ni na voyage qui to au loger nga quelque part ba bolingwa ya connexion faut si là ndeko na melinga mo ba ya solo so linga kaem ko ba okata connexion benga une appel normal prouver ko linga kae oui tembe ndi basakana na biso nazo tonton mo boya za ka libanda na otanga mboka te po batamboka na ba oyinanga sur la fin de nada boni nada fanda na opposition moi maboka ngina photo aibika na tableau amikusemi ngape iwana na fandi na kangi photo na tindi nada boni nada l'accent na ba poitrine na kangi photo mais mukolo bakata connexion abenga nga tuna tanada biloko kangila nga photo aneza bien atuna te mukoba ko zonga sa connexion benga na tongo nada boni mabene ese mabelo mama na amelisa ka na bo bébé on a da fanda mabena tata na onda fanda mabe okangi photo neso moninga naza ka impoli très mal éduqué mama botinga to le kana na nzela oh mais oui a se pela atende na koma na état oh
Merci beaucoup Nada tokomi soko chité mon bambote na baya yo pona ebike yo ndoza boza ya mokili mobimba edenga ibwa ndambo ndambo musuba ze na série émission mususu mais oui donc moi aussi na peska mbote na Eder balobi Eder monte-moi à lava Eder à lava ta calmane intima Eder wapi et puis na pesimbote na Ketajan a outé ko perdre grande sœur na hier na pesimbote na celui qu'on appelle na boakakaye pour vie alinga petite nae et via linga leki na moi ça tunanga nada ça va tu vas bien nada bonne santé est-ce que ce foot nda kuna data na foot na kosa aka na foot te so na nga bonne santé na kosa akyo ya na sali fast couche mbongo ezo compliqué makambabana ya Willy Musheni Kodamboka et na boka ki na lingiti na boka ki parce que ça vie ya petite nae et puis le patron on t'a intimidé à nada ça tili boko na poche ne faut na defa yema so kabelo défendre qu'on a mo so makila makasto ko makambiste ko mo changer mboko na coin c'était tendai maboko bank maman Rachel Fouta peut-être za so kabelio robi mapeka nzungu libosol pang no tseli baya auto de change ozo yo diembela te peut-être tendai po mingi yo ba diembela po l'autre là ça la oso diembela na da diembela te wana mama Nada na okason so li ekoto tinde ba tête pena sentir que maman Rachel a so maman Zela pardon tout ça elo mon cas live boye faut ma vie yoka ke ba douter parce que nada ya batu ya maman Rachel Fouta parce que nada no ya maman Rachel maman Rachel ba boni nada ya bandela kali kambolobi wana bandela kali kambolobi nada yo diembela te par maman Rachel Fouta na tête ndai maboko banki elela na yo kanga pena okason na okason pena dans ça la vraiment bien na sentir pena que nada so diembela te ngana diembela ngana sima pas tête ndai na boko bank muto sokuta ene nzela kabeli ombongo so makile makasto ko makambiste okomona motieli ba na kona bino auto d'échange mobala bato ma Rachel Fouta couple tikala ka moko ba couple msufuto sa réunion to bongisa bwana berer na kati nada ya Ted Ndai c'est le patron et c'est la personne que je connais bien lui c'est mon papa ma Rachel ma maman asombengali pour ta journée de la femme akabelinga super onjeli pour ta sauter ce qui a boa kanzoto nandeni ya ka quand dit ça bon on comprendre que na mwana ndako ngana na grossiste na boaka na nga batiso to yebaniti oui na diembe les bosso singe katani na kwa na beti du cross na mabele yo kani j'espère que maman Rachel Fouta na tête ndai maboko banque que je respecte beaucoup ba ota la émission et ça la bango bien place ma père aux opéna moi et là qu'on a dit que nada raté mais on a un téléphone plasma na PC plus 243 89 63 211 91 donc plus 243 89 63 211 91. Appelez-moi si vous avez des manifestations. Bobenganga, to solo là, moi anniversaire na yo, moi nini bo moi loko, nada tia liloba. Ndeba koma na Bible. Eko mama, nada oloba. Eko mama, pas de sepi là. Merci beaucoup Nada no c'était vraiment bien au tient tellement à l'aise na mon Dieu non le banana na chambre et puis pourquoi pas Jigel Mangani Jigel yaka taka bana poto ba mon artiste na bango oyo ndezaka boy mikolo yimta jouer ba rôle ya Pululu obetango vraiment obetango makasi Pululu akufa to yebi movie azabo bunda bitumba ndekona mususu na saki po balongoli yo kanti na tunaki yo po sala nkabo basola kaka merci beaucoup Nada to comme l'émission na suka na pesi mbote nanga vraiment na voilà de Montikile masa nanga moko trésor voilà de Montikile na kata Paris ba moto nembele Chic Mampuya dio kona biso ya lobby quoi assistance metiti mazala ki wana dernier love na sima caméra trésor Kiro mon privé baboya basambo na roboya Dodé Mavumisa vient nanga Michel Diasonama na kati Amsterdam masa na ngai Antosha numéro so na boaki ko teninga rigueur te parce que na boaka trop o solisanga mabe Victoria Fatanga falia famille miliki donc koloba oyo soki naza propreté bon c'est pe nanga te ba nyonso bolinga place ma TV to kutane la prochaine numéro ya émission na biso bye. Ela